Nyonso azoloba yango azo kokisa awa na République démocratique du Congo alakaki biso soki azwi mandat na ye akokomisa RDC Allemagne d'Afrique yango ezokoma malembe malembe tozali n'espoir pe ekokokisa ma papa tala Kinshasa lolenge ezo tonga mana niveau ya kosakana te bokotuna ba question ah tozali wapi tozali na commune ya Makala ebongo na route Kikwiti oyo ebengami na commune ya Makala aveni Luanda epai wapi bazotonga pont ya kosakana te pont au moderne oyo lelo tomonaka na ba mikila poto ba pont moderne oyo ya makasi wana oyo lelo tomonaka parsi par là mais mwana ya mama Marthe Fati Beton ayeli biso yango awa na commune ya Makala en tout cas botala lolenge route Kikwiti oyo ebandi na lemba fo kuna to trafic ce qui tomonaki lisusu pont ya Makala kasi yo babenga ya kamungulu diaka ekabola lemba pena komine angaba to travexe Kikwiti Kikwiti ewu ebemi ekoti biso na Makala epai wapi Fati Beton asalisi lisusu pont ya Makasi awa na Luanda po ete emema biso etravexe kota biso elengesa elengesa ebimisi biso na bypass bypass elengesa okoki kobima lisusu okei Victoire nyonso grâce ya Fati Beton ndenge bozo komona misala eza kosalema na vitese ya kosakana te yango tolobi na bakinois mpe na bakinoise botika Fati Beton atonga Congo kaka lolenge alobaki Fati Beton longonia population balobi tonga na yo Congo ekoma beton na beton. Bonjour na bande ko balandi na biso nyonso ya Zena Bakin TV. C'est votre animatrice Maria la Douce kaka ndeto mesala ko beta bino masolo. Ko beta na bino masolo. Masolo etali banzela. Lelo na memeli bino lisolo ya route Kikwiti précisément na deuxième pont. Je crois Mikolele Kaki Bolanda ki journaliste merveille na premier pont ya Kikwiti na Lemba. Lelo na memeli bino lisolo ya deuxième pont Kikwiti oyo ekaboli commune na Makala na commune ya Kalamu kobima nango ebimiti na Elengesa. Donc toye abazo sala pause ya béton. J'espère que derrière moi bozo mona ndengeni bazo poser déjà béton. De mon côté pe mutuka ya béton eza wana pona ko koisa ba béton ta rende bino moko bozo mona. Nef sakabino pour vous rater ma émission ya beauté na serre na bino bo s'abonner massivement bo rater ba émission ya beauté bo liker pe bo tinde la bande ko oyo ba e ba baza répéter na ba tenter ya kolanda ba émission ya beauté ceux qui bozo tinde la bango ko sala été information et panzana bo mona ndenge ni misala ezo sale mana ville province ya Kinshasa donc to kita ki lelo sur terrain na tonton Chris pour ko sala bino ba élément bo sala toujours branché avec Zenaba Kino TV. Sans oublier votre animatrice Maria la Douce, na kozongo la bino sima pour na clôturer émission na biso ya lelo.
la continuité à émission na biso ba téléspectateurs na biso ya Zenaba King TV toza toujours na deuxième pont qui kwiti to kutana na papa abet la biso moi solo muke. Bonjour papa. Bonjour maman journaliste. Pombonani. Ba benga ngai prophète Jano. Prophète Jano au fandi na quartier il y a longtemps. Oui, na vandi mingi mingi na commune en Ngiringi. Na yepe kota la misala oyo. Ah, visite kaka. Oui, na visite pona kota la misala ndenge so sala. La visite oyo kiti a sur terrain na deuxième pont. Évolution nini ya makasi oyo monia. Eh, na zomona makambo ko salama le lengue vraiment biso bana mboka tozali ko linga ke makambo e salama. O nzela oyo tozana bandimi bipa nyonso etango tozali ko tambola banda ko mona nzela oyo ndenge banda ko zala. Et pour le moment tozomona nzela ezu vraiment lumière moko ya ya sika. Zomona penza moko ntombolo fachi beton na ba ministre nyonso bazali ko sala mosala oyo sengeli ke mboka na biso ekenda liboso yango tozali ko mona lelo oyo makadama kokota pe ba beton kokota ba parcelle oyo ezangi vraiment valeur tozomona lelo oyo ekomi penza na valeur makasi pe bato bazali ko tonga penza ezolakisa ke mboka na biso ezonga sima te me ezokenda liboso bana fati beta bandi mosala ya nzela oyo ba avantage nini bokomi nango deja. Oh, avantage est belé parce que banda kunyoso oyeza kezinga zinga ao banda koza na valeur mokote lelezi valeur oyo tozomona ba valeur ya makasi mapampe mati tozomona ke vraiment avantage ezali ya liboso nde yango na avantage ezali babanda koyeba nzela oyo te mais lelo oyo bato ebele bayebi nzela oyo bazokota ba musika bayekosala ba visite na nzela oyo sadie nzela oyo eyebani mpenza monaje. Voilà, c'est quoi on a bolé Mouyaboué grâce à chef de l'État Lelon Zélé Kotia. Il y a un remerciement à Tokoko Pesanaba Kondio, Taki Sinatine, à Bangopo Moussala. Il y a un maman journaliste vraiment, il y a Liboso, vous allez vous dire que Saloukoumou et Pananzambe, il y a Pesibiso Mokonzi Aboué, il y a un ministre, il y a Moté Mamalamou, il y a un poste qui est Mboka Nabiso, il y a Congo RDC, et qui est de Penza Liboso, Nzambe Aba qui est vraiment Bamboule Bele, le colombo. Nzamboka na bawe baza simanaye o baza na posa ke mboka na biso ezo penza limere ya malamu c'est ça ya malamu o nazali ko liboso na bangonde yango wana.
toujours na émission na biso bande ko na biso ya Zena Bakina TV. To kutani sous na papa ya ko lobela biso mukepe na tina ndila. Bonjour papa. Ah bonjour mère. Na CP ne ba sa la pan ya kikuiti te CP ne ba sa li bango na CP na Félix ni ngando sa mo msala bien banine. Apesi pe na mbote minga si sa msala kitoko ne ba bandile comme il bien partout. C'est moi trop et ça li ba tout bien na kichaza to CP li fort na ma pan ko des humains valeur. Te CP ma msala bozo sa ma kasi mina. Pe na mbote mingi. Voilà, merci beaucoup.